Ria. Hey, vraiment, nayebi te. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone. Aye, sitango EHP Media, sitango kitoko. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala ema. Ai, ae, EHP Media, kindoki politique, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, Gordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Gordon Dudu Kembeli, EHP Media, site oyo agayare. Ae, HP Media, tita gayare. EHP Media, site agayare. Ae, EHP Media, kindoki politique, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, ngalingaka nga EHP Media, ngalingaka nga EHP Media. Voilà, soyez les bienvenus dans votre émission Short News. Short News, votre émission qui est présentée à votre orgueilleux serviteur Ekibumba. Ekibumba, ce dimanche, aye lisusu kotala ndeko na biso Jérémy Leader. Jérémy Leader, eza nani? Eza oyo bomesana kotala mpe oyo botalaka, interprétaka banzembo ya Papa Wemba, Papa Wemba. Donc toza mpenza awa, toza na ndako, na ndako na famille ya ba Jérémy. Donc toza na ndako epai ya koko na ye, place Jérémy avandaka. Donc toza déjà na Jérémy awa. Sans plus tarder, toko introduire déjà invité na biso. Bonjour. Bonjour. Boni santé? Santé bien. Tosala mwa moke boye to santé bien. Mais obungi biso mikolo, ozomonana te, toluki yo fort, tozotala ba place na yo prestaka eza ndenge nini. Mikolo oyo ozosala ndenge? Eh, bon, mikolo nde na boye nayengayenga ndomona mikolo nde boye mama kuta akuta bisika bato kutu nga kuna boye nayenga kaka mwa mobali kaka mpona oluka mbongo, mais se Nzambe asungi mwa ndako ya bien mpe tovanda mpe na mare esimba fort. Merci beaucoup. Jérémy ayebisi biso, hein, mikolo oyo mwa kimia pene ezalaki te. Donc voilà, donc c'est un peu ça. Mais awa, donc awa toza vraiment epai ya ba Jérémy na parcelle familiale na bango. Donc à côté toza na mama, mama oyo aboti Jérémy, mama ya Jérémy. Bonjour mama. Bonjour papa. Boni mama? Malamu. Mama, yo obengami na kombo nini? Na nkombo na ngai ezali Julie Lubaki. Mama Julie, voilà, mama Julie wana aza mama ya Jérémy. Mama, liloba nini okozala nango mpona mwana na yo, na ndenge omonaka prestaka, abetaka bamusique na ye? Liloba nini oyo okoki koloba na baye nyonso tu bazolanda biso? Liloba na ngai eza kaka moko, parce que ezali te Nzambe te apesaka mutu ke don na ye. Lokola ke eza don na ye oyo amoni ke akoki kosoutenir ye na mosala na ye, apesa ye maboko mpo mosala ekende liboso. Merci beaucoup. Voilà, vous avez compris, maman alobi oyo amoni alingi a soutenir Jérémy, donc asala yango mpo mosala don oyo eza pa ya Jérémy ekende liboso. Vraiment wana to tokomisi message na biso. Toza vraiment awa na mama, mama kombo na ye mama Julie oyo aboti Jérémy. Jérémy, ya solo? Oh, ya solo. Bobotami combien, Jérémy? Tobotami mibali deux, mibali deux, basi mpe deux, kwa 4. Voilà, Jérémy babotami mibali mibale, basi mibale. Est-ce que Jérémy, yo oza mwana ya liboso, ya mibale to? Ah, mwana misato. Oza mwana misato. Voilà, Jérémy, en dehors ya wana nyonso tu, nini okoki koyebisa bapublic nyonso tu bazotala biso par rapport ya ndenge na yo osalaka mosala mpe ndenge ozosala mosala? Olingi nini exactement? Bon, nasepela na oyo nyonso bamona nga, basoutenir ngai mpo nga nde omona nde natambolaka mpenza me na biso. Place pena fixe eza te, naluka kaka mbongo kaka mwa mobali mpona kosunga mpe mare, me ndako pena kovandela mwaye te, mpona kaka mama nde kuta afanda nde kaka bisika bato kaka. Merci beaucoup Jérémy. Alobi oyo esengelaki aloba na bino nyonso tu bozotala biso. Bongo Jérémy, kasi po bato wana ba comprendre eloko oyo yo osalaka, okoki kosala mwa mwa nkunga moko te to biso nyonso tu tolanda? Mbonge mbonge o, mbonge alokila o, mbonge mbonge o ya oya mama, nani abomanga ata na lilita o, mokolo nakozwaka bayambanga mpe lokola Yawe oye oye, ayambanga lokola Yawe. Bolingo e bolingo e bolingo e bolingo bolingo e bolingo, tala pinzoli na nga, nani abomanga ata na lilita o, mokolo nakozwaka bayambanga mpe lokola Yawe oye oye, ayambanga mpe lokola Yawe. Merci beaucoup Jérémy, merci vraiment. Toyoki ndenge Jérémy azobeta bankunga wana. Comprenez que toza vraiment live awa na ndaku epai ya ba Jérémy. Donc esali ke baleki na ye bamisusu baza quand même mouvementé, il fallait bamona ndenge makambo ezosala yango. Boyoki mwa bamakelele wana, donc baleki bakomaki na intention bakota na kati. Mais Jérémy, toyebi yo souvent osalaka mingi biloko ya Papa Wemba. Biso mpe tolingaka soki ointerpréter pene eloko moko ya Papa Wemba, nde esalaka mwa bien na balandi na biso. Ya solo, tokomi mosika, kasi nzela eza nano molai. Ngomba moko te esali soki yo mati omoni l'avenir. Elongi ekobomba bolingo, kasi ekobomba mawa te. Oyo ntango babotaki yo na mikili, ozalaki na posa libele ya mama te te. C'est vrai, bolingo na biso ebanzaka yango mboka moko te na momengo. Mwana pa ebabimi mino, akomeka kozwa libela mama, jamais akozwa mosapi na eroza. Totika kotia mitema omengo, bazela bazwa te o, ezalaka jamais na rendez-vous. Lokuta ya mbongo etindaka moto akanisa ete liwa eza seko. Abola moto ya bolingo na kombo na yo ebanzaka kati ya motema na nga, kasi jamais ekozikisa un jour kombo na yo. Maria Rosa, nayebi lisusu bibi, tokenge libala malembe malembe mama. Olobaki nini? Eh, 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 olobaki nga nafundaka yo na mobali na yo e. Olobaki nga nasalaka gisese o na libala na bino. Olobaki nini? Eh, eh, eh. Olobaki nga nafundaka yo na mobali na yo. Olobaki nga nasalaka gisese o na libala na bino. Ndere. Madilu, tika ye alobaloba ye na makambo ye asalaka, ayebaka te na balabala ye atambolaka, bana imbo amonaka ye. Mpo na nini apanza yo sango, alobi yo osalaka kisese? Ngai moto nakotelaka yo mama Maselini e, e. Lelo nakomi moto mabe o, mama Maselini e, e. Okokanisanga mamu nake o, o. Ata ofingi ngai ndumba mamu e, e, e. O mamu, yo yebi dede, nga nabalaka dede, na divosa mamu, okotambola na kabanga sako me ebele ya makasi. Yo moko osalaka mabe o mama bina e e. Yo moko osalaka mabe ve Jackie e. Obangaka mobali na yo te mama Marceline e e. Olongola respect na ye okaba mamo e e. Bakamadi ya mobali na yo mama Marceline e e. Obangaka bango te o ya kisteli e e. Lelo ofingi ngai ndumba a ya kisteli e e. Merci beaucoup, merci. Kokoba, kokoba Emily. Merci beaucoup, merci. Vraiment, bino moko bolandi, bolandi pena Mamou interprété par Jérémy, hein, Mamou donc to to bendi lisusu pena image pena ya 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 les grands franco, les grands franco na nzela ya Jérémy vraiment en tout cas merci, merci l'artiste, merci, merci beaucoup. Ba courage ya trop bino moko bomoni, hein, ndenge pena don pe talent ezali. Donc ya osamba eza te. Merci beaucoup, merci beaucoup leader, leader vraiment toyoki bankunga na siko leader tolingi totuna eloko moko na balandi na biso mwa ba question bayebisaki biso totuna. Soki neti lelo lisolo moko ebetami babi leader azonga na ntike, eza possible? Mponga mpe na nga mpe nakomi mokolo me nga nazonga mpe na tiki mpo nayeba mayele mosusu oyo tosala. Donc possibilité ozonga ntike ezali. C'est bon, leader alobi aza na ye pe na posa lelo lobi azonga pe classe po e permettre ye lisusu savoir ezala penza bien bien bien. Wana maloba ya leader. Leader siko oui ntik o accepter na yo mais osala ndenge nini? Est-ce que ndenge oyembaka wana eza na banzembo moko yo moko prépara oyo oyebi ke lelo soki mbongo to makoki emonani okosala studio na yo? Banzembo na nga moko mpe eza mpona bongisa ngo, bongisa ngo na bongisa ngo deja. Mekela biso mwa eloko moko to sentir déjà mwa leader na ba plan na ye moko quoi. Donc oyo eza ya Wemba te, ya Emene ya te, ya Evoloko te, ya yo moko. Titi mwana kopie, mwana kopie, mwana kopie, mwana poilu, mwana poilu, mwana kopie, mwana kopie. Na mokili pona nini, pona nini, pona nini, pona nini, pona nini. Soki nazalaki na mutuka babenga musicien boss, soki nalataka veste babenga musicien patron, kwa nazali kotambola lipapa babenga faux musicien. Yebaka via mutu baseka ngo to yebi lobi na eye te, soki akokoma nani. Ntango Nzambe asala mokili asala mpe doki pasteur, asala mpe doa musicien, asala mpe doki pasteur. Ntango mutu abotamaka botamaka na etwali na ye, ata yo mutu ezalaki ndoki okokoka te. Nzambe asala mwasi na mokili mpo asokolaka basani na bilamba. Nzambe asala mobali na mokili mpo alukelaka mwasi mbongo. Yango mwana mwasi yeba kovanda na mobali na yo, mobali mpe yeba kolengela mwasi na yo. Merci beaucoup leader, tobimisa ngo nyonso te mpo omona kaka bu ebimi na album moko boye omoni ke leader aolela tala kaka mais tosentir mpena inspiration mpena leader a expliquer biso na nzembo. Soki atamboli na veste bobenge musicien boss, mais lokwa otambola na la gomme bobenge faux musicien, mais Nzambe nde moto ayebi lobi ya mutu. Vraiment nayebi te soki motuna to likambo moko ezali oyo tolingaki totuna yo to yo olingaki oloba biso totuni yo te, okoki koloba. Bongani na boye ndenge mito oyo kuna producteur mo kuna nde kuna kote tozala me kotasa kuna ikolo kuna mosika fo kote koma kote mwa pembeni na ikolo ya mosika moko ya batransport kaka yango ozobundabunda kaka po ezala mare azala ata kote oyo bozala place moko. Mais c'est place moko emonani ya bien esimba fort. Merci beaucoup, merci. Tokomi pena kosite na suka émission na biso. Mama nayebi te soki liloba moko ezali To mpona biso, mpona émission, to mpona Jérémi oyo azali mwana na yo. Liloba na ngai suki ezali boye: ngai te te napesaki ye mayele wana oyo akobeta miziki. Lokola Nzambe ye moko te apesaki ye yango, Nzambe azala liboso na ye, ye aza na nsima, Nzambe azala liboso na. Napesi ye mokakoso, mosala na ye ekende liboso. Merci beaucoup. Wana bénédiction kouta na mama ya Jérémi, apesi mwana na ye mpenza mokakoswa, akende liboso na mosala oyo azali kosala. Vraiment, biso tokomi na suka émission na biso, hein. Ezalaki ya bino Ekibumba, molobeli na bino. Bongo tozanga te kopesa bambote na baoyo nyonso tu olobi, papa. Naboka bato misusu. Bon, natindeli bafana na yo nyonso mbote: papa Melance, maître Jambo, maître Jambo Kibe. Nabwaki bafani na nga nyonso, nabwaki Vesele, nabwaki bango na boye. Bafani na nga boya kalmer, bandule ezonga taka star Jérémi, ndula makasi eza makasi. Bobwaki mama te? Mama Julie, mama Julie. Te, mama mami na États-Unis. Mama Emami, mama Emami. Mami na États-Unis. Ah, ye moko mama, mama, mama Emami na États-Unis, natindelo mpe mbote. Bonjour mère, natindelo mpe mbote. Tanga mpe nga mpe ndulisi taka nayemba na nga mais mpe bino bosoutenir nga mpe, esala bien fort. Merci beaucoup, mami, hein, mami yo moko comprendre déjà maloba ya Jérémie, maloba ya mama ndenge alobi. Je crois que bino nyonso tu bolandi. Topesi mbote na baoyo nyonso tu balingaka émission na biso, oyo nyonso tu balingaka Short News mpe baprogramme nyonso ya EHP Media. Voilà, donc topesi mbote na papa Alphonse na Paris, mobali ya mama Rit, topesi yo mbote. Topesi mpe Maria, Maria, eh, mwana na bino, topesi ye mbote. Donc biso ba oncle pena, donc toza kote oyo, toza na choix te, tolingi bino nyonso. Marakai, Mariana, bino nyonso, Emani, Manda, bino tu topesi bino bambote. Topesi mbote na tantine na nga mpenza, tantine Tekele na Paris, topesi yo mbote. Topesi Talibo Talima mbote, hein? Topesi bino nyonso mbote bao balanda biso. Dadi Ebuma, Dadi Ebuma, ami personnel na kati ya Belgique, topesi yo mbote. Topesi les grands producteurs, Papi Musui, hein? Le producteur oyo asala mpenza ebele, abetisa bandule ebele, abetisa mpenza Wenge Muzika bandule enchaîné mpenza boye ata ba 3 semaines oyo aboya nani. Ah, natindeli mama leki na nga Mirai mbote, ya Clarisi, mama Mirai, natindeli mbote na Ngola, ya Clarisi, ya Destin, natindeli mbote. Nga Audi, natindeli mbote, mwana ya mama Julie. Merci beaucoup. Voilà, donc comprenez que tozana leader Jérémy, leader auti koyembela bino awa, sali oyo nyonso tu esepelisaka bino. Toyebi ke ebele bokomi na posa, eh, basite ebele bokomi na posa boluka mpe leader banini, mais boyeba ke découverte mpenza Ekibumba, nde akendaka mona mpenza Jérémy, tosala masolo. Voilà, lelo Jérémy boyebi ye mpe partout. Topesi bino nyonso mbote. Tokomi na suka émission na biso. To remercier papa na biso Jean-Marie Lukelo oyo asalaki tomonana na bino, asimbaki caméra, to remercier ye. Topesi mbote na équipe mobimba ya EHP, ESP Media. Topesi Cordon Dudu Kiambeli mbote. Topesi oyo eza façon na ngai ya koyamba ndeko na biso Zebede Makaya, eh? Zebede Makaya, you are welcome from this family. Donc oza, soyez les bienvenus na kati ya famille oyo Zebede Makaya, hein? Oyo nyonso to ayebaka Zebede Makaya, mwana gauche na droite, lelo mpena EHP Media, hein? Ndenge ye moko azobeta mpena site moko professionnel avec des chroniqueurs professionnels, hein? Donc matos professionnel, bino moko bosentir kaka nde masolo eyali. Voilà, nasir tokomi na suka émission na biso. Toyobi glory be to God. Ria. Hey, vraiment, nayebi te quoi. Yeah. Ai, site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli. Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone. Aye sitango EHP Media, sitango kitoko. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala vraiment. Ai ae EHP Media, kindoki politique, chansi amani, pista papa, EHP Media. Cordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Cordon Dudu Kembeli, EHP Media, site oyo agayare. Ae HP Media, tita gayare. EHP Media, site agayare. Ae EHP Media, kindoki politique, chansi amani, pista papa, EHP Media. Nga nalingaka nanga EHP Media, nga nalingaka nanga EHP Media.